Partout dans le monde entier, vous tous qui êtes en train de me suivre en ce moment. Quant à moi, les vôtres, humbles serviteurs, Pichankimo, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four moulin rien que pour vous servir. Et pour vous servir, c'est mon devoir de vous informer. Voilà, aujourd'hui, je suis ici à l'aéroport international de Charles de Gaulle, rien que pour travailler. Donc voilà, je suis avec les leaders René Sosopembe, Aouti Bongo en direct de Kinshasa. Quand on parle de Kinshasa, là, j'en profite déjà à saluer le seul et l'unique, les véritables codes. Il y a Willy Moucheni Bambo Tebele Nayo, et puis il dit il y a le papa social. Donc, Bambo dans mon psychosota, la biso Diezo, la Chiquito Papa Paradis. Là, je tiens déjà à dire bonjour. René Sosopembe. Ouais, bonjour, bonjour. Bienvenue encore. Pour ton comme Bakonda Futuka. Sinon, santé, voyage et l'équipe de Nini. Voyage PPL vraiment. Donc, les agents pour bien qu'il y ait de Kin et PP Nazon. Kin est qui dit à Nini. Yum Totaki, en plein studio. Dernière photo que tu as dans le studio. Sinon, Zonga Kin et Sala Nini. Nazonga qui Kinshasa par rapport à Tokito Bomba shooté parce que tout est en route. Le qui Kinshasa pour le programme aussi ça featuring Yangana Fali pour pas aigle. Voilà, tout ça là qui tout ça long mongo venir donc il y a bien à kataki séjour nga lobi remet tout zonga net to kendeki Kinshasa to rédiger chanson makamoto vidé. De net zongi boye to inde skoto palola. Donner tout par là et puis pour encore respecter peut date il y a concert aux à Bruxelles le 15 juin. Voilà le 15 juin. Ah oh aussi la nana ceux qui habité sur tomber dans nani. Gourmet dans l'Emelia, Nogolia ça appelle c'est dia. Ah Emelia na zongi la ki maman là na rendez-vous à la podium na Bruxelles. Ah la monete ya itibida ko. So bingate ngana ebio mais na ebio ka koma mutu. Na monete ya. Na ba evrende na tshwa ka monete mais na ebio au moins trop. Nogolia c'est des au moins stress. Non, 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 non. Là, il na combo Emelia. On s'en comprend. Na yo ka ye combo na. Mais chanson ni na okuta nango polo la. Ba otie mon papa lali. Ah, yo mon voyage OK ba. On va demander que na Fali Poupa. On va demander ba lo ba Emelia ba tagio moi mal à l'aise. Emelia tanga mal à l'aise qui na bele na la mboka. Ti. Mal à l'aise ndeni ngai ba na ki programme ya ba Emelia ti. Ngai saki te séjour ngana ki na Kinshasa. Tango pagi abengi ngana na Kinshasa programme na ngai silaki te. Na ye ko bise ki non nazo koma Kinshasa tala programme za bubu. Eza ina ki nosi sa programme ngana Fali na moment espace ya programme ya concert. Ya ki non de loi ba Emelia banini. Ozo comprendre même concert ngoso to beta. Il faut que vous chanson ni a frappé. Pour un comme maintenant Evrenede. Evrenede. Et maintenant Cyril Keza ou Inge poussa la tovanda. Ah il y a poto déjà alors ba fan nae batu balanda ka. C'est rendez-vous à la Belgique. Rendez-vous à Belgique. So bala bela ba otala biso yebita bala bela dini kasi ba. Non, bala Belgique mon kitana mabele ici déjà. Na kendeki Kinshasa. Aussi ça va programme nanga na zone. Et puis pesa ki bien pour na zone la suna mama bowango atamulaka nanga. Koya nae donc pour respecter sikoyo le 15 juin aussi la nanga na musicien vient na Nganchon Emelia. Aussi la l'année na Belgique. Après Belgique et boye mama mususu de minga kolobisate. Oze censé nga na nyati déjà mabele. Sinon album c'est pour quand et puis ba mourir to ba anamongo bazela nini na part na yo Sosopembe. C'est où ça va c'est la été qu'on a Belgique le 15 juin ba programme surtout bimisa après concert wana. Ba programme so bima après concert wana puisque calendrier dans les appelés. Calendrier ah calendrier pour les appelés. Calendrier appelés. Mais bon fallait ka date comment dirais-je des moments qu'on a fallu pour pas. Et tout ça le programme est belé au salle. Ba programme est belé. Mingi ya kolobezate ba programme ka ils est belé au salle. Ok non wa côté kumaka bino ba programme te ya te moi ya kuna te soki na bite question de tulang na lobi boke non kala ndenge na bino kaka de mutu ba kolo ba ah tu vas nisme bo pona ni kaka makama chabwale yati tous les zera makama chabwale yati ya makama tous les quatre coins na moment il fallait azo coloniser musique ya Congo oui fallait azo contrôler nous les mais nous sommes vérités. Biso tout chikale à toi ba local na ba local mutaleki muninga ata aparta fallait aller biso. Fallait aller biso tout. Makabo fallait aller biso tout, biso ce qu'on a après fallait biso tout net au nongmana. Moto pas au bangisa muninga tate. Fallait ne contrôler. Mais si nous ça la qui on nini comment na ndeti boy fallait pour pas oh visa na pesa ka fallait pour mtazula kio. Ngai kutu na biso makamese belé. D'ailleurs kutu ndenge na yawa eza programme yake
maison production a fallu pour pas les autres produits donc dès que kana eboye affiche Casino de Paris kobima bientôt so esili mais toujours solo là ce qui esili on peut sanga nombre ba visa so ils a moqué 25 pour na groupe mobimba na kendo zwa pour na ba consola pour na to balusana mongo baza ya osepela ouais ba comme c'est belé ko to zo surprise c'est belé donc au bobo qui mobimisi gaz to bimisi pour tourner na trop na lobaka au sanzi ni bati kuna wa dile sangi na ngo bana ngo te nzu ngwa non beta kitoko nzambi alors moni biso na mongo toze belé ko le kaba tribu d'ailleurs ko to bi que tous les tribus à Congo ne ba benya na mongo parce que ba bina ka musique na biso po ezanga yaki kombe yaki mbonda ne mbonda siko mbonda ngo sikoyo na maboka aigle aotindika ngezo entretien ya hôtel Makutu te talaka depuis le mabela daya lelo na Congo le seul artiste azumo kana pesa ba misia mabelo ba kamami na René Lokota ke leader solo 25 visa ba ya kiba ya poto a même temps na eboye programme ezaki affiche ya Casino de Paris zo bima René Lokota groupe mongo au grand complet ko bola yango la surprise pese belé na biso so na biso hero aussi mamutu mais si nous charge mon leader OK non bien non bien babela chikela nga kambuté etikelo maka on dirait moi ba tuer abima nyuma on va petit nangati voilà petit nang si le cas si le cas yo ko bisabi yo ko bisa bango lobi tous les mbona folklore à part René Loko mto bini c'est ce qu'on a Kinshasa tiamo pepe à part René mto colonisé yebisanga même na ko yemba mena mamutu yo pesanga artiste folklore ikinga lo yeba ba otala wa aussi non si ka baby ko vient na bango ba masolo bango nde sikoyo soki ngana o mne tshita bwaka ki banzembo ya sika so ebimi nde babando yemba bazo interpréter vina bango donc eza idéologie bon puisque na minute yo yemba mambonde za yo vanda mbonde vanda ki metango tuzu mukano ke elamuka aigle pa ye wana bino bande konanga pe ya bokila lokona fa pe katu no ndulo déjà ezo soi boza wana abino biso siko ba artiste aloko biso tout ba misiel loko neto potala le ba artiste local wana sala banani toze beleti so ba tche biso ati kinga de so toze beleti mais sinon là au moni pe que fallait pour pas à jouer tom sous ba collègue na ba venir mususu tom sous ba visa pour déranger et ça meilleur étant qu'un artiste énorme au juge qui ont nini comment on a joué ba montana ba sampao boato ebe na kaka nkai et ba valeur à boato ce qui lelo aigle ça lelo quoi et puis la nécessité na nécessité ils ont continué là c'est ça là na plaisir ya trop puisque na grand boule nde makamwe kindi aigle pour raisonner na ye omona ki ils a trop likolo lelo ndenge to beta musique tout ça ba collègue ceux qui nga lelo ta mususu na olela musapi passe solo bité René yakana simbo katsa tawo ya mabete de makamo aigle sali eza eloko kutu to beta kama maboko to chika kutu koloba ba sampayo bazoya webi ba déjà ça na kata bazoya webi benani bendo so azoya ce so lelo to tiango na ndenge ya mabe ezala sensité ko s'attirer entre ye na frère na ye o qui est Papa Rolls moi ko beba na par rapport ya na ebi Papa Rolls hein ya mi Papa Rolls azalaka azape na ebi bendo na ebi bendo son azaki papa wemba ba Papa Rolls wana bo na ebi na yiti na ninga mabiti na ebi yiti et puis ya oka compliqué ndeko na yiti pour ya sens pété pour ya la capacité wana te donc azande moto qui fa betela aigle maboko pour asaliver par rapport et donc on est tous avec les trois bakinois pour de ce potangel nyambre biso ce qui aigle azui la position azula ba bande connaît ba visa il faut tout ça la polémique bon à part que dans mon azula ba ministère la visa des monstres d'amour a que lelo fali pour pasal ambassadeur ya Congo o cause un problème tant sous ya visa cause un problème tant sous na moi sino ya bengi ka ebongi e bongi mbala moko ya biso te ko lukile manga munde e panani bande ko na biso tant sous ba golo bande ko msupe amoni a mais sinon les beaucoup ta ambassade les tant sous ba doit comme ça au fali tant sous c'est que il sala que pour ba doit visa te les beaucoup dans ambassade on ba lobani pour doit visa
dans ce dossier il fallait que par exemple l'ambassade olobaki nini tozalaki nettement cuisine wana neti ngana ba mission nanga René okitala mabele li saison beta la poto na basalo tout et kokon fallait atie ki na beta a pesa nga tam sous soki eleki 25 visa onga na zo na ba artiste nanga donc kuni pa na asi solo là asi solo ni omoni mundele lelo atala ka valeur artiste atala ka valeur ya oyo ke oyo nabe soki yoko batali valeur ya makamno même par rapport donc il va payer son visa pour les canter va payer ça selo ndenge makambo gaya mundela omona okotele mbongo mboka na yeko soki yo amoni kete ala ba moyen moko boye so asini ata 100 visite to pesa mundela opesa o so atali ona ba moyen moko boye te yetu ki to pesa 30 visite ba opesa opete donc ils a bon omoni makambo église trop likolo ils a trop likolo donc on va bien comme international alors batala qui manque international c'est un plaisir ya ko partager artiste moko zo longola biso son na minute yo na Congo yo wana sa pembe na ye ndeko nanga to ko bundaka na to bundaka biso nyonso les voleurs babongo ils ont dérangé bande ko mususu ko musupe ba osaba on a qui fait ngana lobeli lobika artiste moko tanka na Congo to na pépinière to na artiste belé est-ce que moto tchate ba vena biso jiba vandi wana wera vandi wana venyo kalonga vandi wana ba artiste belé ba vandi wana est-ce que makambo fallait osala bango basali soit totangi pe bango kombote donc on dit to komona ngana to sa coopération to ko sala ah siko moto sa makambo na minute yo Fali Poupa. Non, c'est que Fali Poupa. On accompagner Nana. Donc déjà, ça les belés mais bande qu'on a épée, bah zo continuer dans des moutons ça chemin. Kasite yebnde international. Biso tout nanga na bango to chikali to za ba local mais natangi comme mutote to potana potana. So ko comme peut la Fali a décanter à faire aux Zwinzela. Oui, permet de faire à décanter à faire aux Zwinzela. Oui, permet de faire au sola polo aux Zwinzela. Il y a un bateau comme quoi. Au taliga chéri de la tête sur le Simba aux Zwinzela. Il y a un bateau comme moi qui c'est ton souvenir noir. Voilà, maman. c'est l'homme Ngala émission de la minute même na Kinshasa partout. Comment ça permet de faire son carrière à nous les autres déranger aux solutions. Viens voir quoi Louis. Ouais. T'as vu voir quoi Louis même affaire à Momi on a parlé. Yo bien a fallu on décanter. On décanter solution. Musique, on a invité merci Nayo, Chikito Papa Paradis, Restaurant Paradis Secret, Kolia, Komela Kitoko, Diezola. Merci beaucoup Pagui pour l'assistance, merci, c'est gentil de ta part. Et puis, Babi Bana Belgique, Bana Bruxelles, Bana France, Bana Suisse, Lausanne, Hollande, le 15 juin, soirée, Mbonda et Wenge. Grâce à Nelly Monduka, donc à Ben Sibino déjà, Tokuta Nawana, Nabi Kebana Paris, Bozalaka et Belé, Bozalawana, Nabi Kebana Bruxelles, Wala Mboka Banoko, Mboka Banoko Nyonso ya Lola, Kuna donc Yalwa qui ça. Parce qu'on a une monde avec un événement, Baïsinga et Inda Mabel Mbonda. Si on va même Libino, nous quittons Mabel Lissier, nous relions pas aux Zala, comme on va le bien au combat, Kaj Fara. Boya otala sona na obeta muninga mais so ba otala yo soso pembe message na ana mongo nyonso et puis ouais bien biso moni Belgique wana tozaki déjà na Paris a ba programme tozaki très bien et c'est ngai qui est leader mokonzi René Loko abete pona kitaba na Belgique niveau ba ozelanga na zonga Kinshasa ndomo to ye to lambi biso na aéroport ça veut dire to ça la plaisir moko ezalate o esalamate na Bruxelles yango René Loko soso pembe mokita na mabele lisi aye mobimba ye ndambu te soki ndambu ndenge abukaki Paris tobeta pe bafara na bato bazalaki bayebi ke présence ya mutu moko mbundeza moko na Paris awa eza ya koloba te tozo inventer bamote ba Junior Yombo bozawana ba Patrick Suarez ba Carlos bosangisa déjà o René Loko ndenge akia koyane susu te atire na Kinshasa non ya international place Aigle Azali batutu bazopumbo mutu ana sazate comme ça joue déjà René Loko soso pembe tozo beta musique o nyonso itokia
banzembo ba Frank Ilanga Ekabola Bitumba na chamu pepe obozoyoka colonel Bokele banzembo to colonel Bokele obozoyoka Bokela kitina vole hakitina vole bonzama ngome yo Bokela ntukulu la utalo kwa ye bofamola ngaka na biso merci na maman Nelly Bunduka, merci na staff et tout, merci na bankana na nga tout bazozelanga partout. Yana Mongo, merci. Tokutanaka le 15 juin. Bokinenge Kachuva Lobby. Tobina na bina ensemble. Et puis pena moto bache to beta na podium moko. Rendez-vous quand la podium tolingi bino mingi. Eza maman événement. Donc bête était comme merci de la présence à Pagui Tchassa ayo zonga chine aéroport. Donc maman oui. Merci Pagui. Moi na Lucia Zazado Salébé. Na monipe Jésus Ngrigoyete. Ah yes. Merci la bande de Kotou René Lokwa. Na déjà tsiko na mabele. Bankana nani Saki Kinyo yo. Rendez-vous na Belgique. À suivre. Merci beaucoup. Rendez-vous na Belgique. Chikito Papa Paradis Diezola, c'est-à-dire Nef. Christian Manzala, Lionel Lapoulga, voilà, toi qui as tout fait la vidéo Zalaka. Réel plaisir pour moi de partager cette belle émission. Nabino ba interno batwolinga biso. Merci na Bamouré, il y a la bonne musique. Rendez-vous le 15 juin à Bruxelles. Donc voilà, Bambote Benayo, Oasis beauté. Babi beauté à Parlement. Donc la beauté du Parlement. Oasis beauté des longues jambes. Dans les autres, Bambote Nayo, donc Odilon Mampouya. Voilà, vraiment ça est fini pour aujourd'hui. Et puis pour en finir, JM Baud à présent, il y a 91 Bambo Tebele Nayo. Donc voilà, je reste déjà F Guerrier. Bye bye, à plus. Le 15 juin. Naseki makasi. Pona mesana ko sepea na bino. Mana muziki ya mama na ngayo ngana lela. Oyo botela ki yango yeye. Maman na spectacle. Donc, Bozan a été bana poto nyonso, biso nyonso. Du nouveau spectacle olympique. Venez massivement ce samedi 20 juillet 2024. Biso tout la salle Maribel. Salle Annabelle, salle Colobelle, salle Maribel Nakati à Paris. Ma maman ya Château Rouge. Ma maman Moziki ya Paris. Ngayeyo moninga génération ngayeyo âge eza menacé bafani na ngai bakamaradi na ngai baya na ngai Paris mobimba bino bolingaka bobo boya boyoka ya mokongo Jean Serena ba vrai tonton ba vrai chéri o ba bwaka Paris eza tombé le 20 juillet Dosawana bino nyonso bozala wana bongai na omi fwankenda na bino na kozala wana na koyela bino ba réponse à sika insolence à sika impolitesse à sika uzana Paris yak uzana Belgique yak uzana Londres yak Schengen mujim États-Unis Canada Rwanda mokolo wana ndeko yokozala wapi boka famille na uzala tu na ba pombe de nez on a commencé parti jouer à lokolo moko batiaka ichobote keba Les comédiens professionnels de la République démocratique du Congo en prestation au spectacle des Olympiques 2024 à Paris. Le 20 juillet dans la salle théâtre du gymnase Marie-Belle située au numéro 38, boulevard du Bonne Nouvelle, 75010 à Paris. Le spectacle des Olympiques 2024 avec l'appui de Orange, EFA Service, Réflex TV, cinéaste, diplomate et tant d'autres sponsors. Achetez vos billets en ligne sur www.théâtre-du-gymnase Marie-Belle ou contactez ces numéros pour de plus en plus de détails 01 42 46 79 79.